Soya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Nzambe ozali nyonso ya mokili, Yesu Yesu, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo, Yesu. Hosanna Nkolo Yesu, Hosanna, Hallelujah, Hosanna Topipa Mandala, Hosanna, Hallelujah, Hosanna Topipa Mamboko, Hosanna, Hallelujah, Hosanna Emmanuel, Hosanna, Hallelujah, Hosanna Mwana Nzambe, Hosanna, Hallelujah, Hosanna Topepa Mandalala, Hosanna, Hallelujah, Hosanna Mwana Nzambe, Hosanna, Hallelujah, Hosanna. Kembo na Yesu, Kembo na Yesu. Ozali Nzambe, Seigneur Jésus-Christ, nous te voyons en toi seul. Nous te vivons en toi seul. Parce que tu es notre Dieu. Kembo na kati na Nzambe, Kembo na ndako ya Nzambe, Kembo na Yesu, Kembo na royaume ya David, Kembo oyo asala nyonso na likolo pe na mabele, Kembo oyo azali le roi des rois, juré, Kembo oyo azali le souverain roi. Par sa souveraineté, il est Dieu. Il fait ce qu'il veut. Il nous aime beaucoup. Il est notre chemin, notre vérité, notre sainteté, notre toutes choses. Père de la gloire, nous venons devant toi, afin que nous soyons toujours tes enfants, afin que nous voyions la grandeur de ta parole, la grandeur de ta création, la grandeur de Alpha et l'Oméga, qui devient un nouveau monde en chiffre 8. Nous t'implorons le succès, car ce n'est que toi qui nous porte la mathématique mystère, la science mystère, toutes choses mystères. Dans le développement du monde, c'est toi qui es le développement du monde. Le nom de Jésus-Christ est un nom de mystère. Toutes choses en toi viennent avec le mystère, la sagesse, l'intelligence, l'exploration de toutes les qualités de la vie. Nul ne peut comprendre à moins que ton esprit nous facilite la compréhension. Nul n'est pas arrivé au terme de notre Dieu. Na kombo na Yesu, Nzambe oyo azali Nzambe ya likolo na mabele. Nzambe oyo asali nyonso na mokili. Oyo a vivre biso to vivre pe na kati na ye. Toza na kati ya loboko na yo. Toza na kati ya liso na yo. Toza na kati ya monene na yo. Toza na kati ya bolingo na yo. Hosanna, Hosanna. Il n'y a que toi, le juré éternel, Dieu le Tout-Puissant, le plus haut, élevé, étendu partout dans le ciel, sur la terre. Kembo na Yesu, Kembo na Emmanuel, Kembo na royaume ya David, royaume ya Mandalala,
royaume ya mandalala biso nyonso toyamba joie na ye biso nyonso tobika na joie na ye oyo azali Dieu vivant avec nous Emmanuel le Dieu de toutes les générations du commencement et à la fin Emmanuel le juré Dieu vivant excellent de sa majesté à nous il n'y a que toi le verbe être Hosanna Hosanna na kombo na Yesu papa pesa bana na yo miliki pesa bana na yo hani pesa bana na yo bilei pesa bana na yo mai pesa bana na yo purification pesa bana na yo bilamba balata oya pembe oyo yepi pesa bana na yo nzela pesa bana na yo bandako balala malamu ndako nezala temple na yo pesa bana na yo oyo yebe ezali mwinda tokola na mwinda na yo oya kokani na yo azali te sukola biso yo ndo mona epai basali te ezali oya komona lokola yo azali te monisa biso mwinda na yo pamba te bamosusu bazomona te balali pungi au nom de Jésus-Christ au nom puissant de Jésus au nom de Jésus au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au nom de Jésus na kombo na Yesu amen amen bon tosepeli mingi na ntango oyo tozali kotraverse royaume nayebi ke biso nyonso mpe toyebi biso nyonso toyebi ke tozotraverse moment oyo eza na mawa me biso bana ya nzambe na kati ya royaume eza moment ya joie ndenge papa na biso alobaki lobi ke toyamba ye azali joie na biso misusu oyo bayebi ye te bayokaka ye te mpo na bango bazomona kanda me biso bato toyebi ye biso bato tozovivre na kati ya ndako na ye tozomona nkembo na Yesu tozomona nkembo na Emmanuel po biso toyebi ye biso tokolengalenga bapasi oyo tozomona te biso tokomitungisama te po biso deja toza na nzela ya kokota na royauté ya royaume ya David na kati ya mabele ya Afrique toza na mystère ya Nzambe ndenge na sambeli talobi na kati ya prière na nga kombo ya Yesu eza mystère munene ya Yesu ezali mystère kotala ya Yesu eza mystère biso nyonso toza na kati na ye toza na kati ya loboko na ye toza na kati ya bolingo na ye ezali mystère ya Nzambe bandeko na nga na Emmanuel Jésus-Christ l'air yangoyo ezali tango oyo tozala na mabondeli nalobi bien mabondeli lobi na sololaki na mona nanga moko nazoyeba susu te po nasolola na bino l'air nyonso me ntango nazosambela ntango nazosolola na ye pardon na olena loba na ye na pesi yo bénédiction nalobi zwa mabondeli donc na place ya bénédiction eye mabondeli zwa mabondeli yeku nga nalobi na ngai naloba bénédiction me munoko na nga lokola Emmanuel azwa ngai mobimba ya lobi na place na ngai mabondeli nakoloba mabondeli wana ye pa sepeli alobo olena zwa bénédiction malamu ye azwa na ye mabondeli parce que mabondeli pe eza mapamboli moto azo sambela aza en communion na Nzambe na ye okoki kozala na bénédiction noza na communion na Nzambe te tomonaka Nzambe apesi mokili oyo bamindele baza na bénédiction oyo bazwi na Genèse 12:3 eza bénédiction bazwa me baza na mabondeli te me malamu kozala na mabondeli po mabondeli ezali pe bénédiction malamu kozala na double portion to comprendre malamu bénédiction Nzambe deja sapesa biso bénédiction na ye eza leloko ya hasard eza te biso nde totumbaka yango
nde tokimaka yango nde tolingaka te me nzambe apesa mutu na mutu kado na ye me mabondeli ezali oyo motema na yo ozolinga nzambe olingi ofukamela ye olingi ozalaka na ye olalaka na ye pungi olabuki na ye ozolamba na ye ozolia na ye wana eza mabondeli. Apôtre Paul, je me souviens bien aza koloba na baverse na ye ke atozosala nini yembaka nzambe na kati ya motema na yo. Nayebisa bino, ce n'est pas n'importe qui oyo akoki kozala na kati ya motema na ye azala adorateur ya nzambe ewutaka na molimo santo. Ntango so omona motema na ye bando yemba nzembo moko komprenaki te eye na makanisi na yo te omonaka o bando yemba nzembo nzembo nezolingango mingi ezali kembo ya nzambe na molimo santo na kati na yo na motema na yo aye kokota abando yemba na kati na yo po yo ozali temple ya Emmanuel ozali temple ya molimo santo po yo sala mosala ya nzambe. Ntango ozolamuka na tongo souffle oyo zwi ezali ye molimo santo fo kokumisa nzambe na molimo santo po molimo santo pe azali nzambe ndenge nzambe alobi biso lobi biso nyonso toyamba la joie ye azali nzambe toyamba la joie. Message ezali na date ya le 2 mai 2020 vers 6h. Nzambe alobi bobengaka ye joie na biso azali esika nyonso azali nzambe. Tobengaka ye joie na biso azali esika nyonso azali nzambe. Tolobaki ezali Emmanuel. Le fils nous est donné, l'enfant nous est né. Tozana deux options. Tolobaki boy okoki kobota mwana koli abimi aza susu mwana na yote babali ye akena libala to yake kobala asali famille na ye me yonde obotaki ye me atikali lisusu ya yote atikali na statut il est mon fils et elle est ma fille na statut me na bolingo ya nzambe asakeye pa mususu. Mais toujours deuxième portion, l'enfant nous est donné. Apesami pona biso. Akomi ya biso libela. Tola na malam. Akomi ya biso libela. Soki lelo mokilezo souffrir potozo ya banzambe te. Potozo ya makambo nzambe apesi biso ya bolingo te. Tozo kende kotanga ba verset ya Bible sans rien comprendre la vérité. Il faut totanga ba verset ya Bible na ebisabino solo na bisika biso toza na pota. Na bisika toza ko sosola te. Na bisika oyo toza ko koma te. Wana nde totanga Bible po instruire na koma na esika oyo nzambe alingi na koma. Yangono zomona na les 4 points, les 4 rôles de Dieu à l'homme. Il y a aussi les 4 assistances de l'homme à Dieu. Donc, eza na bilembo mine ya nzambe na moto. Eza pe na bilembo mine ya moto na nzambe. Donc, ya nzambe na moto eza mine. Pona nzambe akoma na moto. Pe moto akoma na nzambe. Ngai na kati na yo, yo na kati na ngai. Nzambe sena ngo bilembo mine. Me nzambe enseigné biso nano na bilembo ya nzambe na moto. Yango za liboso, po nzambe nde mutabengi moto. Nzambe bengi moto, mutabengi nzambe te. Nous n'appelons pas Dieu, c'est Dieu qui nous appelle. Ce qui nzambe, molimo santo, ce qui comme liote, okoye bapen nzambe te. Naso ebisabi na solo. C'est pas la volonté de l'Éternel. Na ba point 4 oyo, les 4 rôles de Dieu,
à l'homme le premier rôle, nous allons dire le premier, oya yambo, yadiboso, ezali le Saint-Esprit accomplisse la mission de Dieu. Oyo tozo benga, l'enfant, le Fils nous est donné, soit le Fils nous est donné, l'enfant nous est né. Double portion, double puissance. Nde yewana Emmanuel, nzamba zolo bana biso, bo benga kaye joie na biso. Azali esika nyonso, azali nzambe. Donc, Emmanuel est la parole de Dieu. Emmanuel était au commencement du monde de la création. Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu et la parole qui est Dieu, qui se fait chair aujourd'hui. Dieu se voit en l'homme. Faut azala mutu. On a mutu à communiquer na ye. C'est là où le monde ne comprend pas. Ce qui a l'esprit, batu nyonso bazo yeba esprit wanate. Batu nyonso baza l'esprit wanate pour vous dire la vérité. Oyo baza na nzambe, oyo balingaka ye, nde baza na esprit wana. Nde bayokaka ye. Me ba misusu bazo yoka ye te. Fo ye aya lokola bato bazo yoka ye te. Oyo baza na esprit te. Ye fo asolola na bango na bomoto. Po na kofongola porte na bango. Po ba yamba molimo santo. Alléluia. Nzambe bazo sanango aza ko forcer. Dieu force sa divinité à l'homme. L'Esprit Saint, c'est celui qui remplisse en premier lieu dans les 4 rôles. C'est celui qui accomplisse la mission de Dieu. Yo botami lelo o yebi epai o wutekite. O yebi epai o wutekite. Même ba parents oyo ba boti yo, nzambe nde a dessiné yo o botama na bango. Mais toi, tu étais originellement au Wuti na Nzambe. Na makanisi ya Nzambe, Nzamba lingi yo zala. Siko Nzamba recommandé yo lelo. Ngai na bino, Nzambe a recommandé ko benga kaye joie na biso. Il faut accepter ça, que ye to benga kaye joie na ngai. Joie na ngai. Po Nzamba zolo ba na biso noso a multiples formes. Mais to benga kaye joie na biso. Yo zali joie na ngai. Oh, yemoko Jésus lobaki, je vous envoie le consolateur. Le consolateur. Consolateur arozala na molimo, pe arozala na mosuni. Jésus était aussi le consolateur. Azalaki na molimo, azalaki pe na mosuni. Emmanuel est comme deuxième consolateur, mais c'est toujours le même Jésus-Christ. Donc, ils ont changé quelque forme, il y a un nzamba mystère. Tout le monde a multiplié le système, mais il est toujours le même Dieu. Ndenge to tangi na message na tindela kibino, nzamba solo balanga, oyo wana so solo na yozo mona, eza yomoko. Eza yomoko. Lokola ngala zana musuni, nazo comprendre te, mais nzamba lobi, oyo zo mona liboso na yo, asolo la na yo, eza yomoko. Yewana nde aza le consolateur. Yewana nde azali joie na biso. Nde na partie oyo na mona ki cheval la pembe, ngai mona zo tambola na cheval la pembe na simbepe. Nde yewana nde azali, albi ye azali la joie. Livre musu tozo sala tokobanda après livre oyo la rédemption du Congo, bientôt Cécile etikali kaka éditeur na biso abongisango français kitoko bien to tsango na balangi presque nyonso swahili kikongo nini tout ça, mais to tsango na français po ya mozo munoko bato bazotala. Mais il faut kota na ngara la rédemption du Congo to kene na 2 Daniel ya moza mutuya ndenge na zu mission oyo bokomona na kati ya 2 Daniel ndenge na mateke na ngomba 3 personnes babimela kinga na mutuka balati bilamba pembe ndenge babimela ki Abraham. Même chose bazunga ti bakomisenga na sommet
balobi na livre batela malamu po ezali 2 Daniel 2 Daniel. Donc eza révélation ya apocalypse ezalaki na Daniel, ngai na bandi wana pa Daniel asukaki yango na nzamba alobi na pamboli yo ndenge na pambolaki Daniel. Donc na ba vision na sagesse na ndenge ko détecter ba makambo nzamba pamboli nga po ngai na memi livre bazobenga 2 Daniel. Donc sagesse eza makasi na kati wana. Après 2 Daniel tozo sala livre o tozo benga c'est ça la joie qu'il te faut. Livre wana ekozala na couverture ya noir, Seigneur alaksinga ndenge ekozala ekozala na couverture ya noir, l'écriture nango ekozala na jaune parce que Saint-Esprit aza emblème ya couleur jaune. Ozomona jaune ngolo ba pe kimia et puis puissant. Et c'est quand nyonso omona jaune eza kitoko ba orange fruit soki teli ekomaka jaune soki ekomi jaune te okokolia yango te. Donc jaune eza eloko yo ya succès. Donc le fruit tant akomi mire akomi jaune. Donc azui succès bato balia yango akoyi bato balokota. Donc ekomi na destiné nango. Yango na Saint-Esprit na sagesse ya couleur jaune. Saint-Esprit akomisaka biso na destiné po aza jaune. Akomisaka biso na destiné. Tala Yesu tango nazo solo na ye na likolo tango azopesa ngai libanga nzoto na ezalaki jaune d'or bilamba laki jaune d'or mais différent. Kiti afandi trône afandi jaune d'or mais différent na couleur na ye pe na se esali cercle ya jaune d'or pona koyeba ke or azana jaune na kati azana mwa rouge moke na kati yango ne pesaka or azana jaune azana rouge moke na mwa pembe moke yango ne pesaka jaune. Donc toloba arc-en-ciel ezape na kati ya or ozomona nde yango na tozoloba bo benga kaye joie na biso azali esika nyonso ye azali nzambe. Siko na yebi ke bokotuna nga question wana ndenge na bato kobengelaka ye joie na biso ndenge nini. Nzambe apesi biso kombo ya Emmanuel. Alobi kombo ya nzambe eza Emmanuel. Jésus-Christ eza kombo eye ya likolo ya bakombo nyonso na likolo na bato. Eza kombo oyo tosengelaka nzambe. Ndenge mama limba ya monaki demander au nom de Jésus-Christ Emmanuel. Jésus-Christ Emmanuel. Pour Emmanuel eza nzambe. Nde apesi kombo ya munene po servir biso na makambo na biso nyonso la puissance de la divinité. Mais nzambe aza Emmanuel. Nzambe parle toujours la vérité. Ye moko nzambe kombo na ye Eli oyo Yesu abengaki ye na croix. Ye moko nzambe kombo na ye je suis. Mais nzambe azotalisa biso selon le saison oyo tozo parcourir. Yango na lobaki tango yozo luka liloba nzambe luka liloba ya nzambe selon situation yozo parcourir nango. Selon numéro 1 oyeba nzambe. Parce que soki oyebi nzambe nzambe ayebi makambo na yo tout. Même si tu ne parles pas, il connaît ce que tu ne connais pas dans ta vie. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Ayebi oyo ezana katia vi na yo oyo yo yebite. Yozo mona ke ngai na kozwa diplôme d'état na 2000 ce qui 21 nini mais nzambe azomona plus que ça. Yozo ozo sala ba étude nazo bana bana na biso. Ozo sala ba étude pona ozo examen d'état. Ozo senga mingi nzambe pona o voyager. Ozo senga mingi nzambe pona libala. Ozo senga mingi nzambe pona maladie. Ozo senga mingi nzambe pona ba besoin interne, ba besoin personnel pour bien parler. Mais au bosanike nzambe aza alpha et l'omega ayebi ebandeli pe na suka ayebi yo ndengo salami ayebi bandokyo baya kokaleyo ayebi ba malédiction ekoya
Yangwana Jésus alobi cherchez les royaumes de cieux. Yangwana lelo na kati ya royaume. Tozako yekola qu'est-ce qui est Dieu. Wana photo yeba yango. Eza obligatoire numéro 1. Photo yeba qui est Jésus-Christ, qui est Emmanuel. Soko yo yebi mobali na yote, okofanda na ete. Soko yebi mosi na yote, okofanda na ete. Bokozalaka toujours na ba trouble. Yozo mona bofanda na ye, mais il ne l'est pas à toi. Et toi tu ne l'es pas en lui ou en elle. Parce que yo lingo yeba nano makambo na yo personnel, mais o lingi o yeba nzambe te. Soki o yebi nzambe, o kote na mozindo ya oyo tozoloba to benga kaye joie na biso. Po ya kotaka na mozindo ya nzambe. Azoka ba secret ya nzambe. Ndenga apotre Paul alobi. Alobi lokola mutu. Mutu aza na esprit na ye. Esprit na yo eyebi makambo eza na motema na yo. Esprit na yo eyebi ndenge yo kanisaka. Esprit na yo eyebi ndenge yo lingaka. Ndenge moko pe na nzambe. Esprit ya nzambe ayebi oyo nzambe kanisaka. Ayebi plan ya nzambe. Ayebi oyo nzambe lingaka. Siko esprit wana yende akendo kozwa kana kati ya nzambe pona aya kopesa biso. Esprit wana ndazali joie na biso. Jésus bengela qui est le consolateur. Mais na lelo à guerre, c'est la joie. C'est ça. Donc to komi na joie pour y a longue tumba. Siko tozu victoire. To botoli mabele na biso. To longi 3e guerre mondiale. Congo a zui monopole ya Israël. To tondi na esingo. Yangona lobi. Nous sommes les actifs, pas les robots. Toza bangamba to salela kabatu misuste. Pona biso bana ya Israël. Je dis bien. Pona biso bana ya Israël. Toza ba roboté. Nous sommes différents avec les autres. Nous ne sommes pas les petits saints. Nous sommes de la maison de l'Israël. Faut qu'on y ait ba valeur. Toza ko tungisama parce que tozo y ait ba valeur te. Tozo tungisama parce que tozo y ait ba munene ya nzambe te. Yangona d'abord cherche le royaume. Oyo royaume ya David tozali. Oye moko Yesu alobi kembo na royaume ya David. Kembo na Yesu Masia. Po Yesu aza royaume ya David. Yesu aye na royaume ya David. Kembo na royaume ya David. Na yebisa bino. Elembo na pesi bino na royaume yangoyo. Étant l'homme de Dieu. Ce que vous avez dans le royaume, oumeli. Ozui sagesse te. Osalina ne logote. Nazo yebisa bino lelo. Ce que vous comprendrez te. Osalina no elokote ozanoga visiter. Soki obandi ko frappe ba démon te, olongi nanu te ozana no visiteur. Pona nini mitema na biso etondi na distraction mingi. Bozana bandako na bino bozo tala n'importe quoi. Olo luke longi nzambe na yo. Bozo zo ta mingi na distraction. Je dis la vérité, rien que la vérité. Yangona nzamba lobi l'homme est mauvais. L'homme n'est pas reconnaissant en son Dieu. Yangona nzamba lobi bo tester ye à partir de mwana na ye. Elinzeza bo tester ye. Bo tester ngaiti. Ndenge nyosto bolingi bo tester ngai. Bato ba testanga atindelanga video ezana ba benga onene ezana ba sirene. Ya miziki kakoto oyo ba Congolais ba yembaka miziki. Batindelenga video na pona tala na fungola na zo ataki. Me video wana ezalaki ya ba sirene. Saint-Esprit lubinanga ko fungola ngote. Mutango pa longwa na royaume aza ressuscité. Pona kasalaki. Ozomona pona nini biyoka yoka. Bilinga linga. Bikota kota. Ezo kota bato ba démon na nzoto. Je vous dis la vérité, rien que la vérité.
rien que la vérité. Soko lungo zala mwana nzambe, luka kake lunya nzambe. Epa yo zali, luka bolingo nzambe. Lela na nzambe na yo. Nzambe ayebi ba besoin na yo. Yana albaki ayebi yango koleka van yo botama. Ayebi yango. Atoza malade. Ayebi yango. Ayebi yango. Sambe la oeza intérêt ya nzambe. Nzambe pe akosala pe oya yo. Ndenge mama Jolie monaki. Nzamba bimelie. Azo sambe la pona mona na ye. Nzamba lo biyoza mutu mabe. Azo sambe la pona mona na yo. Ozo mona. Donc nzambe enseigné ye moko te. Enseigné biso nyonso na kati ya royaume. Tozwa ka parti prité na ba prière na biso. Ko fanda ka tongo poko tezo sambela kaka pona yo na famille na yo. Eza malamu. Ndenge mama je la perception enseignement senga yango en troisième position. Eza la yasuka. Pour bien partir. Donc sala o eza bolingo nzambe. Sambela pona bato baza malade. Sambela pona bato bana ba problème. Songo la zana problème, azana koma, zwata na yo. Na pesa rabino exemple. Maman Timba asala ki jeune ya 3 jours à sec pona amona ki royaume ekoti komba. Abi papa na ngai ba ya ko combattre makasi. Abimina no na royaume po azoko ko supporter ko yoka mama wana te. Elle ne supportait pas abimi asali jeune. Quand on a ça na Congo. À sec, ngana ebité. Ayo ko yebisa ngo après 6 mois. Tant makambo s'est changé et bongomi nda yo ko yebisa nga. Nda lobi yango pe na biso nyonso. Donc yango no monike awelela ki intérêt ya papa na ye. Ya mwana nzambe. Awelela intérêt na yete. Lelo. Ayo ko passer na problème ya kosukosu na ba fièvre. Ya corona. Mais nzambe pas ole intérêt na ye. Azu faiblesse a osambela amoni nga na yebisi ye. Sambela prier. Osomona. Donc nzambe pe asalisi ye. Po ye ba wali ce qui intérêt ya nzambe. Esther abimaki mwasi exceptionnel na basa ba roi. Pona nini awelela ki a sauvé bana ya Israël. Awelela ki mariage na ete. Ya yebaki te zaki kado ya nzambe. Mais aweleli tanga kote na reine. Aweleli bana Israël ba boma bango te po roi wana sasala ki décret fo bana Israël ne so ba boma bango. Aweleli lokumu ya bana ya nzambe. Ya nzambe. Yango na ndeto yebaka. Que il faut to kende na intérêt ya nzambe. Mais to kende na intérêt personnel. Parce que nzamba yebi personnalité na biso. Nzamba yebi biso koleka. Ndenge biso tozo linga makambo mokili. Nakanisi toza ko comprendre ngo. Mais omoni ke nzamba batela ki libala na ye. Abatela ki libala na ye. Pona nini abandaki ko sambela po bana Israël baboma bango te. Pe ekokisama ki ndenge wana. Donc il faut to sambela pona bana nzambe. To sambela pona intérêt ya nzambe. To sambela pona projet tozana ngo ya royaume. Batu msuwa wana ko sambela nzamba yebisi bango bo sambela so pona Congo te ese na libérer Congo. To sambela pona makamsusu. Batu mingi nzamba yebisa bango ndenge wana. Ozomona pour Congo sa Israël. Soko zo sambela pona Congo, tu pries pour l'Israël. Soko zo salisa likambo ya Congo, ozo salisa Israël. Tango zo salisa Israël, ozo komisalisa pe yo moko nzambe aozo par na yo. Nzambe aozo par na yo. Nde yango no moni verset oyo nazo tangawa ezali bien bobenga kaye
joie na biso, azali esika nyonso, azali nzambe. Yango na nalobaka soki bobengi ngai, bozwi ngai te, ye aza pembeni na bino, ngai naza na pembeni na bino, naza na kati na bino. Benga ye na komba Jésus Christ, Emmanuel, to na komba Emmanuel, nzamba koyoka yo. Atozwi ngai te, benga nzambe, aza na yo wana. Aza pembeni na yo, aza esika nyonso, ye azali nzambe. Ça c'est le mystère de Dieu. Ça c'est le mystère de Dieu. Soki pozwi ngai, to sambeli, ça c'est le mystère de Dieu. Na musuni to sambeli, meza na musuni te, po yaza na kati na ngai. Tango nazo sambela, ya aza na kati na ngai. Tango nga na sambelaka, Molimo Santo pazo sambela na kati na ngai. Tango ya sambelaka na kati na ngai, nga pe nazo yoka ya zo sambela, ngai pe na sambeli. Ngai pe na sambeli, pona yoki ya sambeli, ngai pe na landi. O ya salaka, yango nga nazo sala. O nga nazo sala, yango na pe ye azo sala. Soki nazo lia, ye pe aza kolia. Ndenge nazo loba na bino, ye pe azali pe koloba. C'est le mystère de Dieu. C'est la grandeur de Dieu. Okoyoka on église mokote. Okoyoka on alobi bokoyoka on église mokote. O eza mozido ya nzambe o tozo benga le mystère. Tokoyoka te que Matthieu 5:10 bazo transformer okana ba idée mususu. O eza makala mususu. Oyo ezali bolingo ya nzambe na kati ya bana na ye. Yango na tozo répéter. Tous en a vraiment le bon serviteur de très haut, les servantes de très haut, pour na mukili bayeba bino. Ngai ekozalaka difficile pour bato bazwa ngai. Mais bino bokozalaki tala ya Yesu Masia na mabele. Bokozalaka elembo ya Emmanuel na mabele. Po yaza na kati na bino, aza esika nyonso, aza joie na bino. Benga kaye joie na ngai. Oyoka soni te. Nata na prière, olobi Emmanuel joie na ngai. Jésus Christ joie na ngai. Na lelio na kati yo na nzambe na yo. Nazola kisabino ndenga obenga. Ozomona. Nzamba yebisanga lo moko. Ezaki vraiment très longtemps. Nzambe apesanga message mo na pesa bata mukili na loba mo mingi na ba video oyeleki yango yo nzamba zolo ba yebisa bango boye basambela oh Seigneur faites que ton plan règne sur moi oh nzambe salake mapamboli oyo yo salaki na ngai banda na botama ekokisama epai na ngai. Oh Seigneur, faites que ton plan règne sur moi. Ton plan règne sur moi. Faites que ton plan règne sur moi. Le plan de la vérité, nous avons sali pour yo ekokisama epai na ngai. Pour ba plan wana ezobeta mabaku mingi. Ezobeta mabaku trop bato bazokufa net frère moko na mona ki aza passer. Maintenant na bandi pastorate. Nazomona ya telemi miso zomona te Seigneur binanga fongola imiso nakena simbie boy afonga miso nzamba lobi nanga azana don de guérison yebisaye alanda parole de la divinité to yebisie ba to pe ba témoigner que yosa serviteur de Dieu mais à continuer comme même la ba pasteur ba valise kokendo ko sukola ba chambre na bango yosa serviteur de Dieu. Mais yo va pesi aux paroles. Commencez à parler. Commencez à parler. Ozo kene na se abata makolo, bato na tam sosu yo likibango. Et ça la kinene. Akufa. Muto nzamba pesa mapamboli don de guérison. Akugisa mote. Akufa. Pona nini. Kanda nzambe sala kiye. Pour asabotaki message. Yo ozo kono vous esclave ya bato. Po bato na base bazu kembo na bango yo memela bango ba valise yo pasteur faut ba memelo valise yo pasteur
akutu tomoni ba président américain wa gode na ye eza na ye farde na ye azo memo eza ba secret na ye azoloba asa na ona loboko na un président américain mais biso ba passer faut ba memela bino bana faut ba ko c'est quoi ça, quelle vanité, orgueil le qui trop et qui mingi non c'est trop bangonde basali que Congo est souffrir mingi penza ya makasi. Okomona ke ba comportement na bango eza trop bizarre okozwa bango na ba fonte donc baza na ba nzela circuit a toujours eza toujours bien te ozomona nde yango na nde tozoloba se toyebi bango tango yango ekoki tango sekoki oyo ke biso toza na joie ya Nzambe joie yango esemonani tobengaka ye joie na biso azali sika nyonso ye azali Nzambe. La révélation pour le bâton de commandement du roi divin. Tolobaki Angolobi par Emmanuel, j'ai dit, le bâton de commandement est avec mes mains pour que je puisse accomplir la mission que mon Père, le Dieu Tout-Puissant, m'a rendu grâce. Ozomona. Donc, Oyo, eza lokola elembo epai na ngai. Pe elembo na kati na bino. Nazu oyo komi l'accomplissement de la promesse. Nzambe amonisi na bato bokonzi ya David ndenge ekomi na Congo. Alakisi bato na bandoto na ba vision bandenge ebele. Donc na yango ke lelo Nzambe alobike nazui bâton ya le commandement du monde et pas le commandement et outaka bâton ekomi na maboko na ngai. Donc le canne, soit le pouvoir ou bien le sceptre, autorité souveraine, autorité souveraine. Ozomona sikoyo etali ngai na Nzambe. Ndenge Nzamba komemela ngai, ndenge akosala musala na ye, ndenge nga nazokanisa pona likambo oyo etali ngai na Nzambe. Ko eza mukumba, eza loka mukete, eza mukumba bana Israël, bana Congo, fo ba sepela. Bana Congo, bazwa liberté na bango. Bana Congo babika, bana Congo bazanga, bozali ba roboté. Bangamba te, vous êtes les actifs de l'Éternel. Les actifs ngolo banen, toloba kiango, basali ya Nzambe. Les actifs, mais binotan musu boza ba tifte, boza na distraction, bola likongi, boza komi yebate, et pas ineni trésor en Nzambe zali, trésor en Nzambe za royaume. De yangona tozala na kati ya royaume, poto yeba lokumu ya Nzambe. Na leki wana, na ke na tangaki Bible, lelo na yoki, parce que, na zaka pe na bandoto na makamsu pe na salaka, bon, Nzambe pe toko kolobisaka ye mikolo nyonso te. Nzambe aza Nzambe, Nzambe alobaka na volonté na ye, na choix na ye, nga na yebisaka Nzambe te, Nzambe pe yebisa biso boye non, eza volonté na ye. Komoni, na yokaka Nzambe alobi, la vérité demeure toujours la vérité et la vérité finira à triompher. Amen, hein? Alléluia, beau frère. Amen. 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 Toyeki ke Nzamba lobi, la vérité demeure toujours la vérité et la vérité finira à triompher. Ozomona ke namemi épée ya commandement, soit le bâton du commandement, Nzamba lobi eza vérité. Donc tanga lobaki commandement wana asilisaki te. Aso continue koloba. La vérité demeure toujours la vérité et la vérité finira à triompher. Nazana mama na nga moko na kati awa. Boko yokaka ya ta dimanche ako tango toyambaka baninga yena toyambi ete mama wana azana kote ya azana Suède ye amonaki ke ngai naza David na mwasi na nga touti likolo tozo kita
amonaki elongi nanga na 2016 mais ayebaki te elongi yango akodécouvrir yango ndenge nini na moment ya tokendaka na 2018 epai ya bobo ntango amoni alobi moto oyo namonaki ye abenganga asalaki mpe video na ye na audio na ye adeklaraki yango à chaque fois soki nazosola na ye alobaka na ngai ekokokisama likambo ye amona oyo nzambe atie ye témoin ekokokisama moto akolongola yango aza te donc foi na ye edécourageant ata moke te mais bamosusu bazwa barévélation wana babima na royaume babima na bango po balingi sikoyo bakonduire nzambe na kiprese na bango nzambe asala kaka lelo lokola amonaki lelo fo kaka nzambe akokisa ntango azomona nzambe akokisi te mais ye moko moto aza témoin cela vont pleurer nazoyebisa bino bato wana bakolela mpena mais mama oyo donc toza na bana aza mpe na charge mingi atangaka mpe akendeki classe nde yango na ba aire na ye ezopermettre te ozomona me aoloba na bino dimanche ozomona napesa exemple ya foi na ye na kati na ye nzambe akokisa yango mama moko so aza na Londres kombo na ye mama ye kuta aloba ça fait longtemps mama Mayo ye mpe asololaki na nzambe ndenge nzambe azolakisa ye roi ya Kongo akoya azala boye ayebise mpe roi wana auta na Amerike me ntango alandaki bavideo na nga makambo nzambe ayebisaki ye eke identique abengai ngai nasolani lisusu mingi te me alobaka na nga ntango nasolanaka ye nzambe bato balinga te akokokisa yango donc toza na domaine de la foi bato mingi bafoi na bango elembaka yango nomoni bato mingi na royaume oyo akala balembi babimi po baza kozela yango bamoni yango te yango na nzambe alobi fo umela na moto mpo oyeba attitude na ye soki toyebaki bango te lelo tozwi pouvoir na bazala na bango bato ya pouvoir bango baya na bolingo te ozomona mais or que royaume ya David eye kaka mpona pouvoir te mais ye à la fin du temps mpona epesa bato la vie éternelle c'est ce que les gens oublient eye kolakisa nzela ya vérité mpona bato babika tobika kaka na mosuni te mais tobika mpe na molimo nde yango na place bato bazobimela mpo bato baza presse ozomona nde bato bazoyeba te esika nende eza tabernacle ya nzambe esika nende eza sanctuaire ya nzambe esika nende ezali arbre de la vie ya nzambe bato bazoyeba te nayebisa bino une personne a parlé de la frappe de Dieu na mokili oyo pas deux personnes lelo esalami te ekokisami mokili mpe eyebi nango te bino kaka nde bozwa batémoin ozomona mokili bayebi te tofandi na mama moko abenga partir ya Kinshasa abi papa makambo na yo olobaki ekokisami tosambala nde kutu mpe na royaume te alobi na nga répété alobi oyebi ndenge olobaki ke pasi koya sikoyo mokili mobimbe koningana oyebi papa olobaki yango nabi oui je reconnais ozomona me bato balali pongi ozomona nde yango na ntango tozoloba ngo boye bato mpe bazomona ngo kaka moto azoloba ne me bayebi te la joie oyo babengaka la vie est en moi il est en moi dedans et cette vie là c'est la lumière du monde qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth yende mutu alobaka bon nanga kene musika te natangela bino message moko eza pe ya kala nalingaki totanga ngo vana tindango na kotanga ngo eza ba message déjà c'est le cas attends un peu bon titre nango ezali qui porte la promesse du Congo RDC date jeudi le 5 avril 2018 vers 5h17 le matin. La vision
qui porte la promesse du Congo RDC. Na kati ya révélation nazali koloba ezali ngai oyo azali na promesse. Ezali ngai oyo nazali komema promesse. Oyoki? Ezali ngai oyo nazali porteur ya épée. Donc nalobi nango na sagesse na forme misato. Forme liboso ezali ngai oyo nazali komema promesse. Boyebi promesse wana. Ezali ngai oyo nazali porteur ya épée. Komema promesse na porteur ya épée et comme des choses différentes. Ezali ngai oyo nazali zera. Ezali ngai oyo nazali komema promesse. Ezali ngai oyo nazali porteur ya promesse. Donc ezami bale. Ezali ngai oyo nazali komema promesse. Ezali ngai oyo nazali porteur ya épée. Donc ezami bale, eza promesse na épée. Donc promesse ezali loba, c'est la parole. Épée eza la parole aussi, mais épée eza puissance. Épée eza pe bolingo. Épée eza pe direction. Donc épée ezali pe pouvoir. Ozomona ezali ngai oyo nazali porteur ya épée. Épée eza puissance. Ezali pe otozo benga bâton. Eza pe épée. Eza la même forme. Bon. Nzambe alobi moko te akoki kolongola yango. Oyo ekangami na likolo, ekangami pe na mabele. Ezali ngai nde na monisami na kati na bino. Boyeba malamu. Jésus nde azali koloba. Oyoki? Boyeba malamu. Zela. Ezali ngai nde na monisami na kati na bino. Boyeba malamu, Jésus nde azali koloba. Soki ezali ngai nazali koloba, ezali Jésus Christ oyo azali koloba na bino. Donc awa nzambe azoloba boye, soki ngai Eli nazoloba na bino, ezali Jésus Christ nde mutu azoloba na bino. Ezali Yesu nde mutu azoloba na bino. Soki ngai nazali koloba, ezali Jésus Christ oyo aza koloba na bino. Nzambe alobi, liloba ya nzambe ezali kaka liloba ya nzambe. Donc la parole de Dieu demeure toujours la parole de Dieu. Eza liloba ya mutu te. Eza liloba ya musuni te. Eza liloba ya nzambe. La parole de Dieu demeure toujours la parole de Dieu. Alobi lisusu, ainsi parle l'Éternel. La vie de succès, Papa Eli Nzeza. A répété alobi, la vie de succès. Ezali Papa Eli Nzeza. Ndenge to loba, la joie. Sikoyo akena succès. Succès ezali l'accomplissement. Succès ezali mutoyo alingi akoma. Na succès na ye. Ezali Papa Eli Nzeza. La vie de succès. Bokene na dictionnaire bota la succès ngolobane. Succès ezali accomplissement. Succès ezali victoire. Parce que vous en a succès ceux qui ont accompli un projet. Succès ezali ceux qui ozala ki malade obiki okomi bien et ça succès au malade qui c'est le succès. Dès on a le but succès ezali Papa Eli Nzeza. Alors bien vraiment clair. Ozomona na leki. Le Seigneur Dieu a adressé directement une parole de sanctification et de félicitations comme une action directe d'applaudissement au prophète Eli Nzeza. Ainsi applaudissent le Seigneur. Bravo au lati chapeau, au eza couronne. Pendant dans ma révélation, j'ai dit, na pamboli nzambe, Jésus-Christ, le royaume de Dieu.
na kati ya révélation tango nzambe alobi na ngai bravo olati ekoti pendant que nzambe azoloba na nga ngai mpe nalobi na nzambe je dis napamboli mpe nzambe napamboli nzambe Jésus-Christ le royaume de Dieu oyo ozoka awa tozwa enseignement ndenge nzambe alobi na nga bravo olati ekoti couronne kape nalobi nzambe napamboli yo napamboli mpe nzambe napamboli nzambe ozomona Jésus-Christ le royaume de Dieu ozomona Yesu aza royaume tant toza koloba na kati ya déclaration na biso qu'est-ce que le royaume la déclaration na biso qu'est-ce que le royaume réponse ezali le royaume c'est un grand temple qui vit dans le ciel en ordre par la loi et par la gloire de Dieu. En deuxième catégorie, le royaume de Dieu, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Yamona awa lobi, ngana lobi, Jésus-Christ, le royaume de Dieu. Donc, Yesu aza royaume, otozo benga royaume. Yamona tango tozo loba, biso na kati ya ndako tofandi, ndenge tozo yoka, tozo liloba, toza na kati ya Yesu. Po azali ndako azali royaume yangona nazo benda bino Matthieu l'air nyoso to yebaka eza église te et pas ba passer bazalaka non ça c'est le royaume qui est lui-même Dieu Jésus-Christ de Nazareth yangona na lingi tozana na distraction te to yebaka pas tozali tozana royaume to posana kate kindoki te makamba salité te distraction te buzoba te kanda te n'importe quoi te mais to yebaka ke tozana royaume to sengaka joie o nzambe azo perception na continuer après au même moment j'ai entendu les anges de l'Éternel me chanter une chanson religieuse de Congo par laquelle le Seigneur me l'avait fait entendre plus de 3 fois. La chanson intitulée Nzamba Ponio Osalela ye Anzoto Penamu Tema Nayo Mobimba Nzamba Ponio. Témoignage. Une grande personne au Congo depuis 15 ans passait ma vie dans son rêve lorsque j'étais encore musulman, que je portais une pierre en forme d'Afrique dans ma main. Donc, on a la révélation, il y a motomoko a monakingai na kati ya vision na ye na simbi libanga moko me libanga ngoza forme ya Afrique. Naleki. Je portais la promesse de Dieu pour son peuple par la façon de l'épée et la couronne pour accomplir la volonté de Dieu avant la fin du temps. Amen. Amen. Amen.